Jésus, merci papa, merci na chose occasion so ntango pambola lobanga ekotema shikala encore pambola moto na soto Bonjour, bonsoir, shalom, shalom, shalom à toutes mes bien-aimés. Naye lisusu ezanga indeko na bino frère Hervé. Naye nalakaki mbala ekolanda tokosola sur comment se fera l'enlèvement. Nalakaki kutufaki sama depuis samedi, mais comme je vous avais dit autrefois que, sauf bien prévu, na ba réalité à Moussala, tout ça, on est salé que na ba réalité Moussoso, na monana qui était samedi na direct, na monana lilo. Alors, encore une fois, que le Seigneur vous bénisse, les lotos sont là, na makambo ya enlèvement, ndenge ko salema, mais premièrement, na lingina sa la mise au point na certaines choses oyo ezo passé mikolo oyo pona ko éclaircir moke rapidement penza ya makambo bato bazoyaka koloba oh non le 8 mai et bato babima libanda te le 8 mai likolo ekoyinda et tout consort. Premièrement na obanda nano na oyo elobamaki liboso moni bamakambo yango ezoya oyo faut faire beaucoup d'attention na temps oyo totikali si vous souvenez très bien na bavideo nalobaki liboso totikali na temps moke oyo yesu aya. Alors na temps moke oyo yesu aya eza na baprophétie ebele oyo Malachi 4 alobaki alobi kolongwa Jésus na montagne ti akende na croix babaka ye. Plus de 80% wa prophétie ekokisamaki na temps wana, mais bato mosusu bazali kozela mingi yango bamona yango panda oyo azali kotelema azotambola azoteya. Alors na temps oyo suko totikali ya baprophétie kolandana ekose déchaîner, mais baprophétie wana eza bien établi. Baprophétie wana eza te ke moto aimagine makambo na ndenge na ye. Et puis baprophétie wana ezo ramener bato foi na bango kaka vers Jésus-Christ. Alors, au nous surtout sur Robimanatan fait, il faut faire beaucoup d'attention parce que tout temps qui kuna mukanda Bible dernièrement balba na biso ke natan asuka ba prophète belé ba robima elokuta ba prophétie mabe robima. Yo koye bangonde ni no banda ko examiner ngonde ni nde na lobaki mbala simbalele kaki ke photo tanga ka Bible mingi photo priya ka mingi na nzana na ngonde nzamba kwa ko pesa biso révélation l'esprit. Alors liboso tovandaki tomoni ka makambo moko ebimi balobi non mpona maladie ya coronavirus il faut ofongola bible tout le monde afongola bible fouiller bandeli ti na suka oretrouver suki quelque part na kati zwa suki wana soki tyango ndenge nini wana mela orobika nga ntango bayebisa nga message yango na aretaki yango parce que bazali kotinda bato bapartage yango wana eza propagande na diable nayebisa bino mpo ani ya diable biti nango eza nini nga na aretaki yango parce que na examinaki yango mbamo namoni yango euti pa diable nayebisa ye moto ayebisa ye nga na biti eza faux. D'abord nano eza eloko mo psychologique bayebi ke bible eza livre oyo bato batangaka yango bafungolaka yango batiaka motu na se ozotanga donc tellement utilisaka yango mingi suki eza na motu suki oyo elembi elongwaka donc ezanga te na jour moko suki elongwaki ekotaki quelque part na page bautilize yango moko mpe bima loko eloko ya vrai parce que moto akobanda mpe komona ezalaki faux. Biti nango ezalaki koramene bato epa nzambe te biti nango ezalaki koramene bato kolongola bato foi epa nzambe komema bango na foi ya bamibikisa bango moko na eloko moko basali kuna na makambo ezoleka na mokili. Alors ya mibale ye eyi kobima sikoyo bamessage etamboli nga mpe nazwa yango na bato différent baaudio mwana mwasi moko asali yango so quelque part alobi ke azobikisa bato azosauve bato biloko mwa ndenge wana atindi yango alobi na kati ya message wana alobi ke le 8 mai, donc le loto a le 7, nga le loto na la direct oyo toza jeudi le 7 mai, c'est-à-dire le 8 mai vendredi lobi, na moi, bato bakomona mokili mobimba, bato bakomona likolo ekoma noir, kake kobeta, et puis na noir wana, biloko nyonso électronique osala soute bato basomba ba bougie, boza na message wana ba oboza nango. Message wana bandeli nango ti suka nango. Et ramener bato te na rapport ya événement ou ezoya parce que tozozela koya yesu ya mibale azwa kokota po enlever église et ramener bato kuna te et ramener bato na kotika péché te et ramener bato na eloko moko te ya oyo yesu azozela moto nyonso to kofungola monoko ne koloba na pare ya nzambe ifo aloba a ramener bato epa na ye yango ezo ramener bato ezolingi remplacer foi na Jésus Christ ezolingi tia bato foi ke
soki tomoni bongo tovanda na ndako tobima te soko bandi koconsidere yango makasi bongo ozolongola foi na yo pa Jésus Christ na part na ye et puis obando taela so bevenema ezoya te obandi kotaela wana alors nga na sina yebisi bino même bato bolanda video après le 8 déjà bozala na garde na bamakambo mosusu ekoyaka oyo bato bakomobimisa pase na minute oyo tellement ya nzambe mpe se déchaîner rapide diable mpe azobimisa ya ye mpo toujours atya confusion bato batire attention te na baoyo baprofete batika na baoyo elobama na baoyo bato balingi babanda omona bato babanda kotala baévénement oyo baoyelaka bango na bambreme ezoleka na mokili soki ezalaki mpenza bongo événement parce que c'est événement mondial baobi ke kosalema partout na mokili mobimba likolo ekoyinda ekosala nyonso to Malachi 4 atikali komasione yango ti ye nde aza 7e ange balakaki afongola 7 kaka ekobeta mpo na biso batasuka koma Malachi 4 atikali kolobela yango te me bokoloba ke frère fe ndenge nini kasi mpo na pandémie ya coronavirus Malachi 4 amona yango. Et ça, c'est pour les aigles. Ba aigle, oh, balingi komona yango ba se référer ba kende kotala na prédication oyo Malachi 4 atikaki ya comment puis-je vaincre. À partir à paragraphe 20, ba omona Malachi 4 sa mona ki maladie coronarienne. Alobela yango eza mentionné kuna a prier pour nango alakisa biso pe formule ndenge nini to banda utiliser pour na kobenga na maladie wana tango ezimoko na biso. Mais oyo bazolobela ya le 8 oyo ponanga bobungisa foi te nyonso to wana elobami elobeli bato makambo ya koyapa yesu te alors to continue toujours yesu azoyakala mingi te to avance na makambo na biso ya lelo nalingaki kaka nabeta se te na babiloko wana bato bazoyaka nango soki omoni yango ezose cadre te na bible alors tia yango vraiment de côté tomituna Malachi 4 alobeli yango wapi po ye nde aza autoriser la bouche oyo batikelaki biso mpona bamystère caché oyo ezalaki révélé na ntango na biso. Alors, lelo tozo partager comment se fera l'enlèvement. Na préféré to so ba Bible na biso to tanga na mukanda ya 1 Thessaloniciens. To tanga na 1 Thessaloniciens chapitre 4 to banda partir des versets 13. Je lis au nom du Seigneur. Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment, c'est-à-dire ceux qui sont morts. Afin que vous ne vous affligiez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont morts. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous les vivants, restez pour l'avènement du Seigneur. Nous ne dépasserons pas ceux qui sont morts. Car le Seigneur lui-même a un signal donné. À la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées, à la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. 18. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Amen. Béni soit le nom du Seigneur. Nzambe aza tellement malamu mingi. Nzambe aza koloba na biso boyi parce que ebele bamilobela baluka kopenser comme les gens aiment penser makambo kozala ndenge nini balinga kotia toujours kate Nzambe alobaki nini parce que j'ai toujours dit que Nzambe film ya mokili oyo biso tokuta lelo oyo Nzambe asasala film na ye avant ebanda koleka sikoyo na action akoma déjà film na ye depuis avant sala mokili tango avandaka grand esprit na kata penser nazo penser biso même yo muto olandanga avobima sikoyo Nzambe asapensaka yo depuis avant bajour ebanda kokonte ozalaka na kata penser na ye asali film na ye nyonso to Bible ebengi yango dessin adessine yango nyonso to asilisi après abandi ko prononcer na parole abandi ko se diviser na ye moko asilisa abandi ko prononcer parole babiloko abandi ko en existence tito yo commandé to komi lelo bo na kata oto okuta atiela biso déjà chemin alobi na kata chemin on passe ndao na ocha bino kuna tala nde situation ko koma na situation ko koma boyi abandi fongola ba porte abima kambutango boya ba pasi ba mabe tout ça ta ba porte na fongoli yango yo boya kokota kuna po mobika na kata ba porte yango wana entre autres grandes portes za Jésus Christ oyo kaka lelo ke non ngande bomona ngai awa o
na oyebisa bino vérité moko frère eza dire mais fo nayebisa bino yango wana eza mpona bana nzambe baoyo deja basi bakoti mpona baoyo na bokoti te boyoka elenge yango boya biso tomemaka susu charge ya bapéché na biso te parce que epa na biso ezalaka so compte péché te na ese bino dernièrement ke nzambe epa na ye biso tozalaka sans péché pourquoi parce que jésus christ akale na katikati lokola par choc donc nzambe soki azotala biso azomona biso saint jésus christ akouvrir nyonso to epa na ye epuis nzambe soki ayoki kanda alingi abeta yo eyekita na par choc mpa jésus christ mpa na yo ezokóma te yo soki okontinuaka kaka kozwa na intimité na jésus christ secret mosusu ya monene yango wana bato babandi kopense enlèvement kosalama ndeni bamisu babandi kopense ke nzambe akotinda baange na bapau bakoya kocumbola mpo babimisa bakor bamosusu bapense na ndenge bandeko na biso mosusu batémoin banani baloba nyonso bakoloba wana mais le Seigneur n'a qu'à parler et que l'enlèvement va se faire. Mutu nde tomonaka mutu boye po mutu azala vivant ndenge na telemi ndenge nazosola na bino boye eza biloko misato esangani eza na corps âme na esprit esangani ndenge na telemi sikoyo na bandi oloba na yambo mutu akufa to mutu alala eloko nini esepasaka wana eza kokabwana ya biloko wana misato eloko ya liboso ezalaka esprit ebimi ezongi epa nkolo ye moko eloko ya mibale ame ebimi eke na 6e dimension ya misato nde bomoni nzoto ekwei elali na se bomona nde nazosola na bino boye apres moma moko boye naoloba lisusu te mbala moko natiki koloba e apres bosutuki kaka buna kwei nini elekani place wana eza séparation ya biloko wana misato pendant ke naoloba lisusu te wana biloko wana misato ezokabwana esprit eke pa nzambe ame eke na 6e dimension corps ekwei alors na kati kuna tozomona baexplike biso na Malachi 4 Malachi 4 azoloba ke l'homme est composé de 16 éléments tirés de la terre nde ozomona motu boye aza ne mpenza donc eza makambo biloko misato 16 oyo bazwi na kati ya mabele nde yango esali moto alors na kati ya kimoto wana toza na lumière cosmique toza na potassium toza na babiloko eza ebele toza na hydrogène toza na sodium toza na potassium toza na lumière cosmique toza na makambo ebele esaliki esala moto ndenge wana alors na suka wana bible oyo mokanda tozotanga na 1 Thessalonicien wana balobi na biso balobi ke nzambe na voix ya archange na ya son de la trompette nzambe ye moko aza na signal na voix ya archange na son de la trompette ntango ekobeta nde bamort ya Christ baoresuscité premièrement donc biso baoyo toza vivant tokozala na avantage te tokende liboso to tozwa avantage moko boye bato bakufa liboso na Christ bango nde mutu bakosekwa liboso premièrement tokomona bango na misu boye ntango misu na biso ekomona basante oyo bakufaki nde apres biso mpe tobongoli nzoto tokomi lokola bango nde tomati sikoyo na likolo na mapata tokoki kokutana na kolo na komata na biso na mapata wana okomata te na yo moko okomata te na kondima na yo olobi ke namata na mati mais eza esprit oyo tozolobela lelo mutu azala nango nde yango mutu ekosala ke ntango ekutana na grande esprit ye moko Seigneur Jésus Christ nde ekobendana okomona obandi komata automatique mutu akozala na esprit wana te akomata te okoka mpe kokanga te parce bato mosusu balobaka keno nga na kokanga mutu so alingi akende te okokanga te parce que entre baoyo bakokende na baoyo bakotikala tokozala na nzoto différent parce que avant biso tomata tokozala transformé nzoto tokozala transformé wana yo okokanga yango ti et tout le monde ndenge aza transformé nde akombata individuellement esika kolo akozala nde tokomata na gloire ça saint esprit okei te saint esprit yango sikoyo okozwa yango ndenge nini mpo okende parce que enlèvement ngo ekosalema ndenge wana bato bakokende na nzoto te okozwa saint esprit soki yo ozokontinue toujours koluka volonté ya nzambe na oyo ekomami odemere nango chaque fois ozosidentifiyaka chaque jour chaque heure soki obimi ozotala est-ce que naza jusque là na position ya bien na nzambe est-ce que jusque là naza kaka na parole
place on a bimaki po ndeko na lobaki ne boy. Dès que ka ko constater yango bongo zonga mbala moko fuka mabondela. Yesu rôle na ye yango wana ya kosala réconciliation entre yo na Nzambe. Continuez na aller wana demeraka lelaka pa na ye akopesa yo Saint-Esprit. Alors ni nezo sala ke bato ba umela bazwa Saint-Esprit te eza parce que na monoko na biso tolingi koloba trop. Tolingi koloba trop. Moyen Nzambe asele biso Saint-Esprit zati. Monoko elobaka mingi ezanga akosumuka te. Tolingi ko penser trop. Ye loko asala ki bo seke faut ezala ezalaka bo. Biloko wana eza péché. Eloko yo za na preuve nango te pona mutu ko s'associer na ba makambo wana te. Va même ko participer na mutu azosala ngo mingi te. Parce que ça péché. Ba péché nyonso tout oyo to néglige ezaka loko eloko te wana. Yango nde empêchera mutu azwa Saint-Esprit te. Pour ça la confusion te na opakola mina Saint-Esprit donc se manifester aux jonctions et Saint-Esprit ya sali musala ndolo doza na ngote. Oyo yaka ko wendre ezana ko yaka wendre likabo ko sala action. Zela dernièrement na opesa bino mikolo na opesa bino ndeni ni ba benda fonction Nzambe ndeni ko invoquer kitisa Nzambe kitisa présence na ye. Au sentir on pona bato na ba santa présence Nzambe te ba continuer toujours ko connecter sunga bandeko yo mutolanda ka émission oyo na groupe na biso la fin du monde. Inviter bandeko benga bandeko bakota po to kolobele belé tenza susute to bimise belé kala mingi te parce que bato nyo surtout bazosanga ba période oyo ezala moi difficile mikolo ko ya tanto banda ko mata na ba dimension parce que jusque là tozana muka na se tozoke na se poto meka ko joa compréhension na bandeko nyo surtout Vumoni ekozana malamu bandeko bakota mikolo nyo surtout balanda po mukoto ko mata na misanda muta ko bunga osala te to za déjà équilibre to kende na yango Nzambe asunga na ebike bandeko bakoya bakozwa quelque chose. Alors nasai koloba que kozwa Saint-Esprit il faut kotika biloko nyonso to amikenke oza frère wanso na longwe pa papayen na yesko pa ba frère na ba sœur en Christ. Moi j'ai raconté beaucoup de frères beaucoup de sœurs oyoke azane frère mais ça dit pona makambo moba mona ngo normal o te frère lobaka boy yango wana ezande kosa mais abetsango na forme moko boye et puis eleki nango so système wana akobanda osala ngona ba makambo ebele yango nde ba négligence yango yango wana il faut arrêter toutes ces choses là makambo Nzambe apekisi yo koya na intérêt na yo te pour ezo satisfaire yo oya ko appuyer yango banda koluka ko se justifier devant Nzambe olonga te na bisa yo neza na ndeko moko Daniel Kiri wana azaki prédicateur aote ya nepe normal mais azaki na momba makambo moko bo. Alors jour moko ko sala make akufi tanga akufi ake na présence en Nzambe azokende po akende kokota akomi quelque part amoni na ebite na ebi suspend na place wana malamu te et quelque chose quoi ange bilo moko ndenge wana falaki aleka partir wana ba vérifier na liste po akota. Alors tanga komi wana ba vérifier kombo na ye Daniel Kiri papa ko ba ese Daniel yo kombo na mo ko ta ezate kombo na liste ezate yo faut kende de l'autre côté abi non nga botala bien nga kombo na nga faut ça la koto batali ba ese bute kombo na ezate abi ba mbite nga na ki prédicateur nga na sabu na gagner ba ame belé na Christ botala bien na gagner ba ame belé na sali musala makasi Daniel Kiri batali babise babite Daniel Kiri yo kombono ezate so on a besoin ko insister kende direction tel kende ko sala recours na yo kuna Daniel Kiri ake côté balakisa ki na ange wana akomi kuna amona mutu te amoni grande lumière moko wana yo ki voe bengi na kombo na Daniel Kiri ndini babise babi yo ndengo za wana est-ce que nano tikala ko kosa te afanda lobi te na kosa ka deja Daniel Kiri yo ndongo za wana est-ce que nano tikala ko zwelo kwa batu te sans que ba pesa wana mukolo nango afanda bi na zwa deja Daniel Kiri yo nano sala boite muto abandi ko lemba deja ye moko nzoto force komi ko sila ayoki ka voix moko beleli elobi ke non pe makambo nyonso tozotangela Daniel Kiri tangela ngai Daniel Kiri tango azalaki kuna azwaki position mpo na ngai
nde grâce yo ko la Daniel Kiri donc yalinga kia se justifier selon yi donc vision on a soki pesama ki ezaki pe pour servir na batu pendant que tout ça vivant pour tout le monde eta reçoit grâce wana Daniel Kiri ezaki mpona kolakisa bato nyonso tu toza lelo ndenge nini oyo yo fozwa par position par Jésus Christ oyo akosabandone na ye okende tina niveau Saint Esprit kozwa repos tika biloko nyonso tu wana meka mpe kosalela logique moko ya parole likambo soki ezali quelque soit ekoza dire ndenge nini lobaka vérité nango nzambe akozala na ngambu na ye yango nde ndabo tongai topartage na mokolo ya lelo pour le reste et que le Seigneur vous bénisse. Shalom.